Moi, je suis un peu de sapite, ça a lié comme pembeni. Kadena bonne porte. Ko fait ça, kadena bonne porte. Kadena ka lokola ngai. Kadena ko me 2000. Pela biso semeno to banda, to ko na sukuma saka ko bela makasi. Sankara de Kunta. Avant dakawa, na tuni kuna bebisi nga sala awa. Ya finga kofi. Kofi danger ko fait le geti mukele kufa. C'est rasen poli, c'est rasen mal éduqué. Pe ça raye ba mo bana lelo. Kanda na poto mo sina bengane plan saka ketele masute. Liba le kufa. Mbote na bino nyonso na ebite na loba mbote to bonjour to bonsoir mais na préféré ko loba mbote bino mo boyebi kaka po bolandaka biso partout na monde donc to lobaka mbote na bino nyonso bayeba biso bolandaka biso na chaîne na bino bolingaka mingi quoi info à Gogo TV esengo eza po na ngai koleka liboso na bino po na ko pesa bino makambo lingaka quoi donc ka ndenge ezalaka sans plus tarder a toza na commune ya Bandalungwa babi Bandal séparé bana Bandal na minute oyo boza déjà resepela ka ndenge na bino bo comprendre nga so na sa émission na sala ngo partout o molimo etindaka to partout oyo esengaka na sala surtout ndenge bino bolingaka na sepesa bino na esaka bino place nyonso o likambo ekotelanga place nyonso oyo actualité ekotelanga place nyonso oyo donc disons bref place nyonso oyo osenga na sala loko oyo osepesa bino to likambo oyo ekutelinga oyo nakoki kosala ngo po bosepela na sala toujours parla na ngina loba bo comprendre nga pona na balabala bo mona ba moto bo mona ba pusu bo mona batu donc bo tenir nga regarder toza na balabala donc bozwaka je quoi to na kacha Congo Kinshasa précisément na Kinshasa na commune ya Bandalungwa nini ekomeli biso mkoa lelo donc toza na kacha Bandalungwa to Rolanda ziana japonais na ngaki na bomba kombo mena na shot phone loba po to sali surprise babengaka na téléphone babisinga or blanc Clara Tambwe na minute onde to loba boye ziana japonais za kati ya Bandal akero luka Sankara de Kunta bon to ebita yo lukela nini problème ngo eza nini likamba ngo eza nini yango moni biso pe to koi awa na micro na biso poto meka mpe ko yeba eloko nini zia na japonais aye ko lukela Sankara de Kunta naza sibino mo boyebi ki Sankara de Kunta wa kuteza ya olobate donc bo découvrir kaka pourquoi nyonso wana boyeba ngo ka ana info à Gogo TV sans plus tarder na otambola malembe ba pesa biso adresse ngo ana Bandal na ebite ceux qui toza déjà na kati avenue on mena assure po ba ebisi biso ki eza avenue oyo pe toza déjà presque na numéro ngo ba pesa biso moyena lo ba numéro ya te bino mo boyebi kaka po na sécurité Sankara mais ba assurer biso ke zia na japonais za awa aza na kati lopango soit disant Sankara de Kunta avant Dakar mais problème on to ebite so eza problème nini wa ndenga na bino to découvrir ngo ka awa po ngape na ebite o biso na bino to tala kaka to mona kaka Tokota, to ebelo nini zo se passé entre Sankara de Kunta na zia na japonais il paraît mambo eza ya kati eza ya mambo niveau likolo ya mutu moto tanga kombote to découvrir donc voilà Tokota to ebelo nini zo se passé kuna donc nyonso bo okuta nango bo tenir nga rigueur te présenter déjà télé réalité to ye brisque et puis ezate ke o eloko moso ndeni te to ye brisque to yo surprendre ziana Tokota to ba problème nini zo se passé kati lopango to ebite so ziana osa nini awa Ziana, japonais. Voilà, cher internaute, binomo bo Hollanda. Tu habites Ziana japonais. Maman, mbote na bino maman. Bo patienter muke na moi attention za makasi. Sankara. Wapi? Nasima, bo ba nasima. Ziana yamba biso na nte. Na ngoti. Nasima kuna. Bo ba nasima boy. Oh. Bon voilà. Toza na toujours nazia na japonais bo comprendre ka za méchant mabenga na bino to découvrir ka kandango eza ya nini a répondre même pas mbote na biso to éviter so eza nini donc to kota to découvrir biso na bino so eza nini donc voilà pas nani Suziana pas nani et pas Sankara afanda kawa Sankara de Kunta afanda kawa na tuni kuna bebisi nga sala awa ya finga kofi danger ko fele keti mukele kufa mtafuta rafali afuta fere afuta nani
Cindy, afuta tous les missions congolais. Ba J3, ba afuta bango. Qui Sinjo rappelle Kofi afuta kai. Ça afuta kanan. Afinga ka Kofi. Sakara. Mais Ziana to moni Kadena, est-ce qu'il y a ça? Kadena on a pas. Est-ce que c'est renseigné bien Mama ya marambo za minena wana ebite na tumboli Ziana na ebite quoi. Mama à côté la natinel. Mama nanga ye. Mais Sankara to ebike akendara poto, avanda na poto, na ebite. Nzora mamba onde boy. Ziana cher internaute. Namona zangelo kalo babino bobo mona donc oh vraiment za télé réalité za lokuta télé ote Sankara de kuta il para vandarawa oh tinel ne entraîne à côté la ka ndakune yangwana na sur bomoni donc to meka un peu ko calmer Ziana to bimana to expliquer ce problème en nini franchement to comprendre ko faire lequel ti lobby Julien Bokande na regretter. Jila Bokane na regretté boule pata na regretté singa bilamba. Sankara ana to finga kofita ko faire le keti mukele ko kufa. Kofi mais obiga to ana bandala ya mabela Sankara. So bazio mukamati. Ngainde mwana wapi? Mwana Selembau. Nga mwana wapi? Kofi mwana wapi? Mwana ala bandali. Kofi ko misu mwana bandali. Asa mwana bandali pa ona liboso o asoma habana musique wapi na bandali wapi? C'est quoi Kofi saka tamula sima guitare. Arabeta guitare na nzela na bandali acha guitare na mukongo. Na Lubumbashi na. Oh yebia bien. Yo mwana bandali. Petit na café, Kofi est responsable à fouta tala, à fouta Fali, à fouta Ferré, à fouta Cindy, à fouta mission tout à quartier au bas qui s'accarte que les coups, c'est un poli, c'est un mal éduqué. Peut ça railler par banal le lot. Quand dans la poto moi si na bengane plan ça que tellement sauté. Liba le koufa. Moi si na bengane tellement sauté. Zana calme non, c'est calme non, muke c'est calme non muke. Comme un peu ko luka place eza calme to solo la poto moni makambo eza minene makasi. Makambo eza muke. Yo moi si on envoie chez roi Pembe. Lukora sa pas saka aller là basi va okufa. Lukora saka jour mo bo van lokola bobeti tout bobima. Au moins na yo moko. Plete le maraté. Yo moni moi si na bengana ye armo ko sao bo alukela Kofi ba problème. Kofi abeta 4 trophées. Na fui d'ici makambo sila. Kora pesa la suite ba bengana batu. Kofi mdazo a mérité le kwana. Pe Kofi mukonza mboka benge APC passeport. Passeport oyo mukonza mboka pesi Kofi o mutu ba misebele ba suite ba ka jaloux. Passeport donc critique ya musique na biso na mboka ya Kofi Olomide. Mais c'est ambassadeur Sankara eboyango. Non, ego salamate. Ebo Sankara de kunta ka pamba boala mukika mbama ko mo finga Kofi. Mo pe vira mbo pe bino mo boyebi pe mo ya mo pe na ba petit na epeza mo kende benda. Viera mbasa Sankara lo teka dans les vides Sankara banjo finga. Wana za jalousie. Yo mini mwana muke soki azocha musapi mukolo musapi seka kufa va Clara. Mwana muke ko cha mukolo musapi te Sankara liwane komi pembeni. Pe na biso sameno to banda to ko na suko mona Sankara obela makasi. So asosolite mona kufa. Komi sous prophète. De na biso onga na mona. Eza makamoro beto robeta masoloto eza spirituel. Sankara mo sameno to banda. Si to ko mokuna Sankara obela makasi. So continue bon akufa si akei. Asinga Kofi bolimisi, asinga nzame bolimisi. Kofi amake mukolo. Kofi sa grand responsable au Saranate. Et puis c'est kanda. Qu'est-ce que tu as outi poto mbangu pona Sankara. Asim poli. Asim même ngalo sepe na ngote. Donc eza ko yo mutu amake père aboti yo. Clara, o sepe na ngote mtaboti Clara kitoko be mo sa pembe. De Bruxelles. Eza ma beza Sony. Sankara nango da finga papa na. Na finga mama même Didiston aleki Sankara timkele kufa. Otala Didiston biblo ka sala kate. Otala ngote. Yo se calme to kena to vanda na opposé to solo la po mambo eza mukete eza mambo minene tara e concerné Viera Mboko Kofi Olomide obiso to yebi grand star mboko yo alors cher internaute to kende ka malembe to lukesiko eza posé talaraka Ziana yako kangatine la bato atakutongo Sankara vandara meza pe na bato bazara donc allez kangatine voilà wana ba voisin na ba voisine ba confirmer que Sankara de Kunta avant Dakar malheureusement to coutie te le heureusement to malheureusement la porte ngota kadina lokola ngai est-ce Kofi chaka kadina bona porte Kofi chaka kadina bona porte kadina lokola ngai kadina ko me 2000 2000 fois kadina kande monga pe na chena pale na ngande pesa kakachi tamuta ba finga Kofi donc poto me make ya poto me make lokola soda mulongo. Wera so me suite asonga bana wera bengana lungole mouvement est-ce que da saka akepoto oh demain je vais en Europe va en Europe et moi c'est na bana poto moi ça boya et plein tellement soute boya ke nanziana to moni ba méchants za ya osaranate
cher internaute nga moko tunaoyeba te na banda okalma ndenge nini na banda osukisa mambo ndenge nini nayebi te mambo oyo esengaka ye moko Koffi Olomide asisa mambo na Sankara donc awa eza ya koyinda eza ya kobeba donc toza na choix te mosala yango topona bino mo bomoni kaka Sankara de Kunta babayeur toboyi te tokosola me faut otya bakolo ndakumbu à l'aise voilà. Cher internaute, vous avez toujours branché tozokoba kande na yebisa bino a to sala bino mamba kitoko a eza 0 b 0 bêtise 0 tout nyonso ya mabe obolandaka ya buzoba awa elekaka te voilà. Donc to continue toujours na Ziana japonais to moni méchant makasi mo se calmer se calmer mukepo na zumwa eloro malilia bayar ya Sankara lobito pesi yaka na peso eloro malilo melana mono so na kanda mo kanda muke kitapo oza mutu otoki makasi na bité merci maman bayar bina merci en tout cas pesi merci na eloro malili na meli donc moi qui m'a pour na makeka petit papa petit le kolekemba yesoki azwaka vaccin te mais ça passe soki azwaka comment papi choli kolekemba abanote ka fufu awa abose ni vi to uta nango tout na via passe to muninga so apamboli so ozumo makambo ofinga ka mutute kofi amema ba mise bele na poto saka amema na poto moi si ne mutameme wira a chaîne na liste contre danseuse obi tensi mo pembo singanga ocha mutuka ngam na pesa mo Sankara apakola na mutu ko ya danseuse akie poto seyo saka même na poto te saka même na poto te acha moti mutu na mutu suki na mutu la pembe na mutu lo ba mundele donc ce te comprendre moi sina kenda lo ngulu mundele kuta mundele ngabeta visa mundele atuna Sankara oyo nani Sankara lobi moi sina ngaite azali danseuse mama bina nanu moi Sankara bina moi Sankara ayebo bina fi wana abina na ambassadeur sangana te babeni petit moi danseuse kutu wera a regretter pour ça bino so ebaki ma ngame ma fille quoi danseuse a regretter yo moi sine ba chelo quoi danseuse abina makasi danseuse bakena epoto akobina te soni bongo bana akenda na bana te bana babengisa siko sima donc moi si abwaki ngulu alobio président Kabila Buma famille na nyonso po asambaka bongo moi ça Sankara asambaka bongo abi président Kabila Buma basi na Buma famille na nyonso askaka na bana mibale yo mo ba okele mama bite bana baya yo mo Sankara akoma muno o demain je vais aller en Europe ake supoto Sankara ke supoto to ebite akosa akene bana wera abengane na comportement sala ba jaloux devant Koffi moto ba bengane na poser qui question au Sankara za liboma tala mukara na tongo moko boya cher internaute toza quand même mikolo ndetingande na vandi bona la mukika na tongo mbamona ko mo finga par exemple Ziana ezala te c'est que Ziana ana likamba sala nga virambo atane lo moi c'est Sankara te po Sankara do ka banda finga di basket idée continent excès de potu à regretter Willy Mouché Nico Damboka patron a regretté Papson ni c'est bon la famille royale a regretté boss Hussein malédiction bon peut a regretté Koffi Azobate Koffi Mayele clair à l'équipe somena Mayele ndale kam tom klazate nzambe mena ninga via la C à l'équipe sono na Mayele à part non via ma l'équipe no l'équipe Sankara na Mayele Koffi a mérité pourquoi clair Koffi a beta Kora na Afrique du Sud a 4 trophées et si là mamone asu esa babenga so mise bakenda sauter Koffi banda zong pe koya banda Nelson Mandela afuta Koffi mbongo Nelson Mandela koyi ndapika kiza Koffi mwesu Nelson Mandela zong la kora isate pour Koffi déjà aloni mamunyoso babenga sunan président Fachi Beto abengi Koffi apesi passeport rouge passeport comme ambassadeur ya culture de mise tout attendre de mise sima ya Gims pesa ki yango ya bimena ya non asoki muteli boso babenga no bateli boso ba Gims na daju bon basoki nanu kasi bateli te Koffi sera succès makasi ba Gims baza ba ça peut faire tamboka mais bateli parmi le Congo abo pesa nani ba pesi Koffi Olomide jalousie ngwa nini il fallait ta président JB ou bien président Tata ou bien président Alain Pela basa la zoua mais Sankara ça la zoua mais on regrette makasi zoua ngwa nini Sankara ça la zoua pour na Koffi amasanete aleki Sankara na musika esenga pasi esenga pasi ndeza besa nga pasi claro esenga pasi Sankara pika Koffi kolela te c'est ça c'est calme si on a évité si ko mambango donc ce te comprendre Sankara ça Virambo zo anda comme ambassadeur
tonde ba pese passeport c'est calmé non yemona mike osala mokolo zuwa ndeni yemona mike bo sakara mona mike la moitié que Sankara mona position pasi po mona mike loko sakara make kofi komi kindoki nde baloba na bible ke na suka bana mike ba mikolo misabi ba kufa sakara semine tsoko mana suka so abokoli mitema ta sin kofi pardon ta kufa les sont vérité talie asi Sankara senga kofi pa mais so asengite ya malédiction elle ko ngaiza ne nema ke kofi lo mide ata batininga yesa poza na te poza limbisa na okendete na okendete ya soni c'est soni makasi poza Usain boss malédiction mbongo asembudi a regretter na comportement Sankara Clara tala siko lelo na bisa lokola wenge ndenge zongi bongo Clara to koma wana ziana japonais c'est calmé na moni oleli otomboki donc to tiki au moins 2 secondes c'est calmé voilà cher internaute bino mobo Holanda to ebite likambo e bande wapi pe suka wapi na si bomona ba image de Sankara de Kunta atomboka contre Koffi Olomide problème en tozo e baté mais ba meki ko expliquer biso un peu zara système kaya no mobo ebika muninga zu sepela mais on dirait biso ba congolais to sepela te il paraît pour na Koffi Olomide azui passeport diplomatique nande ba tie ambassadeur so ya culture Sankara sepelité mais to ko bara na ziana japonais to e ba mais ziana so na raisonner bien yo zaki porter parole à l'impela ya famille Pela ya famille porter parole à famille Pela ko banda likolo tina se tiki famille Pela te na tika bango ndeni c'est ma famille et celle qui a dépassé Sony Sankara est marqué grand prêtre de la Koffi Olomide c'est la honte et ça ce qu'on a tiki a remarqué Wenge tala ko biso to za génération Wenge to ya pona Wenge Sankara ateta ba popo mo ya mabe na TV oyem ta fula ajibena wera tant Wenge salabaka na la kate Sankara sa kuta ta solo robota matana kata libula buma mama na bango ta Wenge salamaka tango Alain Pela akota Wenge na aja 16 po la aja 16 ans po azo diplôme na Wenge Sankara kuta ebete so salaka na Wenge awateka fufu awa na kwa moso bina kwa Sankara awateka fufu na kwa awateka fufu wana na kachaka bota na sala kopa bilamba mona mukie to ba kuta to koma lelo na porter parole wa bo benge ya Sankara to benge papicho likole kemba abando yabo azaso bengi fufu tasa kanda ndo so bengi fufu tasa kanda ndo makolo wana esalaka batonga zwa mona kola sakande zala teta bela buka makolo sakande atambola bien ta saka atambola zomona makolo wana azaka na problème c'est to teka fufu moso teka fufu akimaka mbanga koyaka libaya moko ekotaka na genou takota na genou akezo sko tonga babino fo peso tonga na likolo mususu so tika likolo moko ozo problème to ba tubiso likolo oyo mbama makula Sankara beba yo mona tala ta alati veste o mona so alati veste o mona makone salabu tala makolo ya Sankara bien ezaka bien te esalabu ta mo so atamla makone salabu tala makone ya bien ra baluka eloko ebombaka ye moko ba fier ko tambola nda tambola na fier mais so tellement kola Sankara bien ezalaka mabeza ya ngumba yomoni na ebisi Sankara ke donc mbala suka pe mbala liboso okomake kofite okomake werate okomake jibete okomake Alain Pela te donc voilà Sankara de Kunta babi conseil faut oyoka so oyokite babi mwana ayoka raté suka nezara mabe kwa yo mo yebisoki o sandeni so moni osenga pardon to solandeni par là na profiter pe na pe sa famille Pela mbote babi wana famille na nga kwa bino mo boyebikanga pe babenganga Clara Tambwe Mpela donc ya Alain Pela ya Bouro Mpela ya Gisèle Mpela maman Mokonzi Nelly Mpela donc boze belé na profiter pe na pe sa bino bambote donc mon yaya chéri c'est bien mignon maneta mon vieux Willy Mouché Nico Damboka yo pe yango wana vient na Papson Izebonga Richman Ansi les sel na vieno foule lukisu les chinois noirs voilà mon vieux foule lukisu les chinois noirs lukisu voilà niveau à liboso à côté ya lingwala foule lukisu les chinois noirs les premiers congolais à toi immeuble de la Chine atonga su 42 niveau a na lingwala Bruno Lubika mbongo propre abi makam na solo Bruno Lubika mbongo propre to lia te photo lia mbongo wana kwa ça biso bien balobi mama Cynthia qui sont pas la femme de millionnaire silencieux Kovo qui sont pas ya yango wana kwa donc yaya chéri mwana mère France ya Tambwe guerre d'Akabeya Julie Kadima yo na robosa noté jamais de ma vie na kobosa na hotel Arlette Kadima Ornella Kadima donc bozé belé bo Holanda nga na minute wana ba famille na nga kwa Serge Kasongo donc voilà bambo telemino place bozato ko basé koko ba météo qui est déjà rechuté presque vers la fin bino mo boyebi kaka to zala toujours na sima ngonga
choisir donc to profiter to solane pe mukie po babi actualité baleka yango te quoi actualité fo lobela yango mamba wengende to moni ba photo circuler ba vidéo et tout comme yaza porte parole ya famille Mpela to meka mpe ko expliquer peut-être azongi moi flash kota ya Alain Mpela a expliquer so mamba wenge mais avant to bandana nous yana mais nayebi ke Koffi Olomide na wenge ndeti ka esimba wana vie na bango akolanda kati wana vie na bango wana vie na bango Koffi Olomide via Wera via Jibe via Alain Mpela via Blaise Bula wana vie na bango yaya kolanda moni ya soki basa loko net na baleki boko kipete yo ko koto opesi ko baluki boko ti bango bayamani otrena soni kolanda te wana vie na bango voilà kolanda te mais na minute so mambango ezandeni po bat ba moneka ba photo circuler ba waye ba te problème ezani ni ba sal bon ya bisayo eloko monde entier ezela Amadou Djabi rasali yango lisusu o ba président république ba bato belé ba ministre ba kokana bango te ba président république ba ministre ba kokana bango te mais un individu asali yango asangisu wenge au grand complet ba signer contrat na bango mama ba signer contrat na mpena bisayo contrat ba signer ba bengisi bato bazaka na wenge o ba yemba na wenge soki na nzema mulolo oyemba te ozate na ndembu ya kala ibungo oyemba te ozate na nzembu ya Pentagon oyemba te c'est ozate basangisi na wenge quand on parle wenge na ebiki na tak champ wenge total la JB na telemi total la Wera so na telemi total la Blaise Bula telemi total la nani Tata Mobichi a telemi total Alain Mpela fan de Tchakoulé le chef du gouvernement attaqué des postes de base rata vocal jamais a telemi wana total la Emilia na panzi totali e kokota no panzi totali Kaluji et sili wana c'est le bout Blaise Bula na utangi asala o faire rigola azalaki mwana ya wenge mais azalaki na attaque de point cité azalaki mwana wenge fere mais azalaki na attaque de point cité mama azalaki na wenge net mwana ba mission so ba pa jibe kuna basali ba 10 à 30 ans mais ana wenge mais so na comprendre o faire azali na wenge manda o yemba teto attaque de point cité ngelo banini faire yo kana bisayo faire azalaki na wenge musique 4x4 tout est BCBG mais yebisa nga faire asala vocal na album ni oyo moko yebi peut-être oyebi exacté mais ça asaki na wenge na ba concert ba no yemba na concert mo be président Chiba kendaka te na ba président Chiba kendaka te na ba mission mususu ba voyage ba kendaka Côte d'Ivoire entre Côte d'Ivoire ou bien pays mo Afrique monter faire alaka pe aboaka ka watu kalu participation donc faire aza mwana ya wenge to ba faire azalaka te ba kosi faire azana wenge azaka ayaka na wenge mais azaka na attaque de point cité pour na attaque de point ba mission na tangelo bangwana tu comprends faire azalaki na wenge mais azalaki na attaque de point cité donc lokola ba Tchakoulé na balaki na bano pointer makasi c'est wana tala fande jiba benga petit mocho ba luka ko luka petit mocho ba luka ko luka comprendre faire un grand chanteur na ko ñu référé mais c'est wana en tout cas bato batala ba comprendre que non di basket de continuation na kosi au contredit ngate Julien Bokande coutumier sur la côté contredit ngate Docteur Philippe Ngola na cosité amna lo beza solo fula lukus le chinois na oyebi na constaté Paul Moutou le transporteur ayebi na constaté on peut la profiter na pesa Paul Moutou wana ba bi mon vieux de Kati mon ami de Facebook te bato solo ba bongo na mabe o manqué mon ami de Facebook mon ami de Facebook Paul Moutou akoma na mbon nokutena na Paul Moutou mon ami de Facebook ala vient na nga ya Kati to mona na to sola mais to zape ba bi na Facebook ba bongo mon ami à moi kolbati mon ami de yo mon ami de Facebook il a fait voir na Facebook to zonga na mamba faire donc c'est to la mamba ya 4x4 wenge faire go la pa oyemba na Kati bon wana ba bengisaki 4 administrateurs nde ba laki wana Didier Masela JB Piana Werason Ale Makaba ba onde ba yaki no ba be makambo wana soki ba kobenga faire aza mwana bango mabezate faire mwana bango faire mwana wenge to mona faire na wenge mais ko to affaire ende fo ba benga mais to moni ba mocha to moni ba email ba bengi bango te ouais place ni na ba photo est circulaki tala ba photo bien ezaki yoka photo liboso zaki 4 administrateurs bakolo wenge bazali mama to la vérité bakolo wenge bazali ki wana bango ba 4 administrateurs bazali ki to ba sisima solo yo moni sikoyo na photo mususu ba misetu baza au grand complet car on est tête comme tazangaki ado fazana kisasa mais bongo to baza ko tala ba photo bien tala ba image bien ba image ozana ngona o la kisango wala sa ba image omona bongo to baza au grand complet mutu mo tazangi car on est Adolphe tazangaki bongo to bazali ba lempela ba Emilia bongo to ba laki pe okasa na ti eza bongo baza na contrat ya 4 titres ba obeta pe
président mocho esenga ba bisiana makambo ya ko sangana wenge ne ba taliban bongo eteli biso ba porte parole te ni Roger Ngandu ni Sankara ni Musaka yo lobela leader na yo o asana kati wala kumise na ndenge na yo mais makamba wenge tango salama ka biso to ala kati to ba innocent etali biso te donc to beta masolo to beta masolo opoyo otuni ngai yo mo na expliquer vous comprenez donc wenge bazala ko la donc basangani bana 4 titres ba sala ya nzembu après na bana conseil ba beta na sasa na conseil su ba beta na poto soki amatu jabi a ko prolonger li susu kota ba signer wana ba ko manoti na suka ne ba kendele mais on na yebi nde yangwana batu batira ko kota ba ba te ba polémique ezanga tina esimba te vous comprenez ti ba bengi wenge wana o mona ki wana nde wenge yangwana o manda one manda alunga wenge avant manda chata alunga wenge avant manda zana yo peta mambo ke okundola na bosa ni bo manda oyemba te manda chante asala vocal na Marie Paul nabia banda wenge bana ti to komi yo ka Marie Paul asala combien de vocal ça mwana wenge 4x4 manda chante Marie Paul na ba misuto bosani ba eme bwanga bana tutu wana to moni ba eme bwanga eza masolo tant wenge zo sala na bandal clara ya masolo tant eza na bandal mais ko take pena ndenge Congo yeba mukile yeba comprendre que bana na kine bouger on a tengelo bangwana ba lempela basala voilà oh tengeli biso bangwana to ba changer ngote mais lo mo pelinga na mutu jibe wera relation za bien kitoko bongo ba image za na relax bango mona na lobby par rapport nde to mona ki Shaingenge au sa album fongola porte na wera on dit moi jibe ndeti moi ko sepela tesco Shaingenge na wera ba au sa album na ebité cher internaute se boza déjà au courant Shaingenge ibuba Shaingenge au sa album na wera fongola porte eza album ya Shaingenge abengi de vene etsoni acha epwa pour wera asa leader elle bon Shaingenge abengi vene wera nda acha epwa wera leader wera déranger en relation na NJB et déranger pourquoi Shaingenge a message a baza message ba alongwa da longwa na asa fine abengi vene wera son changa po vi acha epwa mabeza te Shaingenge so na vie normale pena meninga vivre makambu Shaingenge ko kasuta katani Shaingenge ko katena minute aza à Dubaï pour ton information bien yo ka Dubaï akese na Dubaï Qui ça ba clip mais que si c'est ça kena ndenge ya makambu Shaingenge ko kasuta wera mto Zana japonais c'est na lanjo na kota polémique donc voilà to comme déjà rechuté na pesa ibuba Shaingenge ndimi yango ba bi mutu apesa ko moins 1 franc wa considérer ka faut ko yeba e faut ndima donc mon vieux akati ibuba Shaingenge ba bon séjour na on a Dubaï na yebi ke téléphone nga na ozela ngo ya na sepeli to ba sheba ki ba duwe basala ba clip bongo bien pa ba loboko ba misa to ba longa pa shibe ba koka makambute Shaingenge yana ake Dubaï eza bien ba na sepeli muninga zui sepeli ndebe lobino to wa pe ndenge miel ndenge nani to ba finana Gino Gino ne banda loba ke na poto akoma nani asoka libanga na poto Gino Gino akoma ne mtakalu na mikila akimbanga wa je suis le premier fils de Wenge BCBG so na longwe loko na longwe bena sa album bo mona nege na longwe batutu soni Gino nenze mo emela fa na papier ambassadeur yo kana voilà cher internaute pour comprendre les ambiance émission c'est to landa et to là pardon non Fuji et pe na pied mbo Fuji na mona rola moi ba actualité mukele ba internet libanda te men internet 2 millions abon passa non akenda après moni j'après face à ne pas poser JB après face à ne pas poser JB moi me suis va wela na vitesse pour là kaka na vocal nini kana vocal moko suku ya nini oya Zadio te vocal ba yemaka oya Francis Kalombo oya Francis OK ka vocal na ngo après alongola wenge fala vanda voilà jana na surtout comme déjà vers la fin ça na lanjo to taka makasa ngere mingi mais ça la bien te ba misemo bo longwa pona ba vocal moko mabe question souka poto to comme da ochité te meto déjà na souka ya émission question ya souka eza boye zala vraiment sincère na question absolument opposée cause en a partie peut-être parce que na moi déjà touché déjà côté les padres déjà mukie c'est comme si ndeti ce que tozongi ce côté aigle fali pour pas c'est la grâce chanteur na surtout landa que mission au fali ça qui na vient absolument na ti le coller ba poser quelques questions moi par rapport ya mambo ya o akenda robeta na mambo ya kan voilà abaki ke so ba bengisi yete
abeta part ye batangele des chanteurs nini oyo malembe batangele des chanteurs nini yango nde to silise la po Sankara déjà to clôturer déjà na azate obi okero luka ye ba place amela ça sera son amone no pese nini bora bateza kuna mesika mbatu ya lotoka swaki mera ngazana azate ziana mama fali oh bobi fali tangela biso po ya beba tangele des musiciens oh so ba benge ba abeta te ba obenga na potonga kuto sela ngo micro balader malheureusement moi t'en permettait yoko aider burompela abeta na kan burompela na kan so akitika bosili nie ba bakufi burompela so akitika ndombolo toke wako ndombolo burompela so akitika be na kan esili ba bato bagangi buro atali président ya nini mbokoni Cameroun boy atali ba Cameroun ndenge batondaki abeti bo ba abaluki akiti okay songa akiti akei nie akangekani ya mibale abeka moko mibale totanga sunu abaki mibale abi apa ye batangele des musiciens ba ko benga des musiciens ba ko beta bako beta se ba bengi kasi da aya tangera moko na tangera buro sili yo par buro mo na musicien musuti na bi miseni to chenu so génération na bango ba fali au moins que Sankara na raison parce que yo muto yo lukela Sankara po bobunda obo sai na do viera mbo bako bengi na bi ye fali alobi na génération na bango to na génération ya alobi orchestre musicien congolais nyonso ya Congo à part fali pour parce que ba benga ki na kante ba nga ba benga nani batangele des musiciens alongoli te a génération te a âge te alobi batangele deux musiciens Clara na zongi kimena bisayo Kofi Olomide ba bengisa na Kora Nelson Mandela pe akufa na ye banda apesa Kofi mbongo bela zwa Nelson Mandela apikane crise akufa na kenda pombongo apesa Kofi lekeka bele nini pe Kora pe kwe kufa Kora la susute tango Kofi Olomide ke na ba Kora fali azalaka lokola azaka misele mais soki Kofi apa mata pardon asisi asimisi fali chomo ndenge biso bale pe asimisa biso comprendre moni fali makamaloba wana peut-être aigle a pumba qui bien te a pumba bien te aigle a rata rata comprendre maman le baki na pumba bien te rata kuna na Congo ba misi na Congo ba grand chanteur ba grand musicien ba ça la succès danger ata mudi ba ça la succès ata ozuna ni fabrication ça la succès mon ami d'enfance maman yebisa soka ba comme kana kanela ba fab gas ba misa ba kitika oh ya mado yesa ba binate oh maman lebiso egeli papu moko voilà cher internet na moni pona lelo to suka poso na mina landazia na to lala wa bino moboyebi kaka ziana na surtout comme na suka ya émission na ebité opesa bana mbote po yo muto abatu moi 2-3 personnes et ça bien par rapport à ngonga de to robomanga iklara wana robomanga na okufa to landa ngonga robomanga na pesi mbote Audrey Mbuyi na Japon moi si pembe Mbuyi ya Japon Clara tamona pesi mbote moi sa pembe bana na seti likolo na ese que na pesi ka conseil moi si kitoko Lucas Sakarabo bimomo na plainte le masuti amoni mo sina boye na poto o masi kitoko Clara akondo sana so simika Sakarabo bona cha Clara yo so telo mo na plainte le masuti wana ebisio na peso défi wana salonga homuna allo yo otemisa ye yo malheureusement papa te boto tolo baka na cadre pour moi si pour monsieur yo oza bloc obibi no ba fie bona bloc nzoto parce que ata plainte le matin mais yo so simika mo pour ilo basuka pona lelo pona Sankara po na biga bokuta na nganda lotoko tokuta na biso na nganda lotoko mero SMS wato azate ziana ndakso azana pona ko luka zate en tout cas papi cholokele ki manel ko na lo basuka na suka nete mena lukika no kangi na maboko yifuna kangi bu na kati no suka na pa apa na sisemba moko bambote mbote kaka na Willy Musheni ko damboka pa trop vieux ça ya kinzale sili nazolela ya aye ya Willy aye papsa ni sebonga
venanga na pesi mbote boss Hussein malédiction mbongo na pesi mbote Julien Bokande chef coutumier mutakata kabeta na pesi mbote Boule Pata Singa Bilamba na pesi mbote lisusu ya mingi na docteur Philippe Ngwala na pesi mbote di basket de continent na pesi mbote na Fule Lukisu Bruno Lubika mbongo propre Fule Lukisu les chinois noirs venazo le la mabe Bruno Lubika en tout cas merci beaucoup na pesi mbote na Olove Aleko garçon Paris na pesi mbote na Harry Weston et Mutasisi Bitumarisi na Ukraine Harry Weston na peso mbote Bitumarisi na Ukraine au soldat Poutine na nea mnona bino Harry Weston aisi Poutine bu habitabi biko sukudi bitumbe isila kuna na Ukraine kudi Ukraine pro Poutine abi merci Weston na yoki bitumbe sili bena wa Amerika to vana to solola na pesi mbote na pesi lisu mbote mingi na muto pe na oso na pesi mbote te na rabiente si on appelle ça mbote te salanga mabe et salanga mabe Sainte Nzumba mama so mbote na ngwana na pesi su mbote na batutu bota la biso bat passer belembo chaîne les gars partout chaîne ni kutu pesi na pe kombote na tanga Info à Gogo TV. Info à Gogo TV. Info à Gogo TV. S'abonner di boko toko et c'est info nini Info à Gogo TV. Info à Gogo TV na pesi mbote na Lulu Yolo le célèbre permanent à Vienna. Lulu Yolo le célèbre permanent. Il y a la fongola mi super permanent babi mon vieil attend il y a depuis babi ya yango wana voilà. Zana na surtout suki wana. Na passé à trésor ngindu na kata Genève. Moto na nzambe na fuka mai na zo da mapamboli. Blaise père double na Liège. Mon compte Liège père double na pesi mbote. En tout cas. Koki zana japonais so na lanjo to là voilà. Donc cher internaute bino mo bomoni musala toujours nde ezo salama. Tozaki wana na zia na japonais na ebite na loba nini pona ebele kota alempela meto sutuki to moni kota Vierambo. Donc yende tozaki ne lelo don ba meshe zai makasi to saika effort to calmer. Poboza toujours c'est pelato solana bino mo bolanda boye belo ni ba weleli na sankaranga moyena saba commentaire ezate pona lelo ngai wa bino kande na lobaka or blanc Clara Tambwe aigle jaune balobi de lola voilà moninga ya mimi orange sucre orange jamais na bosana yo balobi ya ange la grâce de Dieu ange kabongo balobi moninga ya Gerda Kabe ya moninga ya Benita Ekalanza babi mama TikTok ya yango wana donc wana baninga na nga ya depuis moyena bosa bino ezate boza tellement ebele na lingi bino mingi mambanga vraiment mingi na pesika na baninga na nga na famille potalaka bango bazaka na nga na pasi na bisengo donc tokutani mbala ya sima toujours na info à Gogo 243 ce peut bomoni moyen te Chantal Monga TV bino kara bokuta mbutu ya kafu bolingara bozala toujours branché boza décidé naza sur pona lelo tosuki awa tokutani mbala sima boza toujours ya sepela bisous